Petit Zach Lembote. Ouais, Mbote Dardi Newman Ntimba. Vous allez journaliste, beaucoup éli, les Kamamounene, Maman Lopango, Evelyne Lopez Akouti. Vraiment, hier, na Fandaki na 155, vous allez qui gana bandeko, tout bandement au Kabola vers Kaneng Zalaka, téléphone est sonné et fondé le père à Beninga. Allô, tata. Nayoki Evelyne Kamon Lopez Akoufi. Ah, Evelyne Kamon Lopez Akoufi. Tika Baji. Na eu téléphone à Bengi Frank Stemai. Frank Stemai c'est nga pe apprendre à peine pega na zo apprendre ngo. Na Bengi pe kulutu na ngamo so matadi azalaka pe copain à l'époque na Evelyne et kulutu na so matadi na Bengi auti poto azana ki na Bengi kulutu. Nayoki mama Evelyne lobby kutu na tant na uti na release na ina banda na kota vena bango qui paka na banda lo pona bois le coup d'œil muninga to la te pressé toi pressé Evelyne na ki matazaka wana bo mo na et voilà. Or kende koya kotale wana tamsu zalaki kotale ya suka poto monana na ndenge pe na yo kapé akufi soit bois keleke mbaso Evelyne c'est vraiment une concert pour moi. On s'est connu depuis azaki na RTG à Kala et tu es bien Evelyne tout solara bien tout tikala ko beba na te na Evelyne tout ça vraiment bon terme écoute baba les belle tout ça na yé mo so azé pas chomo fa benga petit zeke na pe chomo on est chomo azala on est chomo ça vraiment zo vibrer à l'époque wana et voilà et ça l'a vraiment passé et na habité toujours à Soura Nazana Evelyne Ezaki tout ça qui na village Béni les visionnaires to fandara na muninga moko Joyce Autara Belgique et Joyce Mafoila et to fandara to développer to seka ko to na webse mama bokechu nde na okende ko beta bokechu tout konsu ala seka fort il ko mara otumbola nga muto ko beta bokechu tisi ko keka te voilà vraiment et ça les passe mais moi sango ya muke par rapport ya kolela libota na ye tango bazola babiki bino baninga na ya musala bato bo sali liwana ye parce que bazolela ke baninga musala bato bokela ki mbasu. Oui, Dardi nous manomoni mondo to sali de to vivre non seulement que musala te même atana quartier même na famille même batam susu bato susu ba sepela na ote bazo bona yo to yo zo brûler bazo bona yo za danger bazo mususu tam susu sala bon timambi et ce que ça qui est outil na nzela ya ba ndeko mususu ba concert mususu ba confrère mususu to ba linga ki bulu to soit ya ko boa kelemba bon là na koki ko confirmer en côté parce que j'étais pas là mais dis-moi ne to yo ki zape boa kelemba su mais mutu asali bongo et yena nzambe na ye ba ke pa otikala libanga te et ça passe parce que essayer voilà les locaux yo to pesaka nyoso na boka nzambe et pena ko réconforter famille na ye et maman na ye bandeko na ye tout et vraiment ils appellent pas si pour na biso ya romona le omoni faut que éviter ka ba mususu bali sanga bali nga pena ba mbika bali sanga vraiment ngai na muto mona vivre un peu moi différent et ngolo bateke na za soki danger na kutu danger te et na za kutu ya taille logo te mais dis moi na lingaka na vivre un peu moi différent na bato mususu ke ko zala toujours na bali sanga ou bato mususu o mona tamso a petit ça la xanine a po ya petit ça ka ba ya zanini ya la xanine muto mususu tamso o mona dans nekle po na logo te ako selo mabe tamsuka ndeto melaka na biso pe wa utse pe loko monaka ke yo zalaka tamsusu wa empêcher na ba mususu et voilà maintenant ils a vraiment passé pour nous et naza vraiment na regret makasi na undi mateke Evelyne nanga akei mais nzamba azwaka molimo témoignage nini au garder na Evelyne azaka yaza mungala alobaka na yeso ki kama kolobalo ye ya beba na mutu direct so amoni lo mo esimbita ko yebiso direct mbala moko ce que ça que beba na bosale chaîne de parole suki pe wana pe azaki trop problématique. Oui, Evelyne pe azaka trop problématique parce que na so yi mutu comprendre ye au fa na bien mais mutu so comprendre to mona ka ke fi ane ala xanine ale yanga beba na mala batu trop mais dis moins et on te ka follow lo ba mala na mala mo Evelyne faut que dans le ballon ne pas coufi non Evelyne pas azaki vraiment problématique ya ko sakana ku tuté azaki vraiment problématique et c'est quand toi zali alingaka vraiment iboya zala kaka ya mona ya zali et là vraiment côté monsieur moi défaut monsieur ce côté ya ndeko na biso Evelyne Kamon Lopez mais dis-moi azaki ne amusant azaki ne normal et tout consomme et côté monsieur soupe azaki côté moko problématique pe ya ko tumbola baninga ko lukake ko sala boy tout consomme wana vraiment ma bena e pene azaki nde yangwana mais à part cela et voilà na ebike nzamba osunga ndenge ba préparatif ya ba obsèque na eroleka na ebike no ndenge po na bezaka ba baswe ya beti pembela yango azupe moi boule ya ko sala pe ko sangana pe ko s'associer na famille to eba ndenge to ko lela ndeko na biso moi si oya tiki biso voilà c'est un peu ça quoi. Merci beaucoup. Bogarde de la presse, bonjour. Bonjour mon frère. Mes condoléances.
Merci beaucoup, merci pareillement. Mes condoléances na Mboka Mobimba République démocratique du Congo, précisément na biso ba journaliste nyonso ya Mboka ya RDC. Parce que tu fais vraiment moko ya ba journaliste oyo les chouchous de la presse. Ngana bando benga moi ça pembe na bando benga kutu mulu ba kwetu. Donc Kamo Lopez n'est plus. Donc lobby wana nde to kendaki pe ba morgue na ba butu na vers 19h ne akufaki. Ozaki sangwa ndenge. Bon sangwango e komelaki ngai na église ya Bima. Na yoka kiango bien temba mo na 4 prières. Mbala mo na 4 prières na keipo na confirmer si c'est vrai par rapport parce que ça ndeko na biso mo na biso bandal. Nde na kitaki na terrain ta na komi na terrain na moni bato azo la non c'est vrai ndeko na biso akufaki sala kinga bien te. Sala kinga mabe makasi. Famille ezali kolela na kombo ya baningani ya musala presse oyo pe ozali balobi ke libote babani bino baningani ya musala bato bobwakela ki yemba sope memie na liwa yo en tant que soldat na kati ya presse lilobani ezali. En tout cas côté wana nga nazo condamner mutu akoloba ke non babwakela ki malade par rapport parce que bomo ya mutu eza na maboko nzambe biso ba journaliste internet tozaka na bomo ya bato te. C'est impossible. Au moins que non nga na sali ke moninga na nga kufa. Parce que liwa bomo eza na maboko ya nzambe. Soki ke etanga maki ke non ndeko na nga ko kufa par rapport ya banini wana lingeza la bongo. Donc par rapport mais problème ezate mais nga na zolo baka ke non. Soki peut-être et puis na kosenga pe en tout cas liwa ya ndeko na nga Kamo Lopez na benda ninzoto. Na sali retirada na babuzo ba mususu oyo peut-être na liana sala. Donc liwa ya Kamo Lopez était ngai ebele ya kosaka na kutu en tout cas na benda ni. Parce que na moni mususu ko mawelisa mimonisa na sutukela ezo bo ma jeunesse na ndenga ko sakanate tala net Kamo Lopez ko baka ko fina combien 55 ans azamwa muke makasi mais mawelisa sutukela na mimonisa ngonde vraiment esalika ke non ndeko na biso balinga yete mais ngana ko senga vraiment ndeko na biso ko reza na morgue babimisa programme soki programme ebimi to ko lelande na biso na kimia mais ba o batikalis vraiment photo teyama. Un monsieur Sozomona peut-être babengi biso pas honorable Zachary. Steve a checké question na yé bien, on l'a encouragé Steve, yozo bakeno, ça c'est quelle question. Donc déjà qui monte mama beba, puisque ngana wuti kuna. Na moni penande ko na Steve atomboli musapi, alobi question est normale. Mais na yoki mutu moko pembeni wana alobi ke non, ça c'est quelle question. Donc ça c'est quelle question. Steve a checké questionnaire na yé. Yo siko vando alobi ça c'est quelle question, opposer question té. On l'a encouragé Steve. Yo ozozongi sa siko c'est mobile baket ça c'est quelle question ça dit que tozo milingate pendant que babengisi biso awa ba journaliste ba tombo misapi bache mais ba mitutu ba vandi wana pena biboto na biboto c'est la liste parce que c'est la liste ba pesa bango ba $10 ba kende so peut-être ba kende so ba ngwengi mais pendant que Steve a che musapi a pesi question bango ba lobi kuna que ça c'est quelle question ce que ça c'est quelle question yo vandi otomboli musapite obangi batu Steve ache musapina a lobi c'est loye parce que ça mona mboka o lelo pena ngana ni marqué na ba journaliste internet ya mboka ba bundela mboka par rapport à politique et ça Steve yo boyango ozomona tomi lingite net ozaboyi tomi lingite c'est normal au monde pena qui c'est koti makasi na presse qui c'est koti ko par rapport net ba biso boyi soko simbeli ngai kisi banana utambujimai yana mutu moko te alongola peut-être un franc na ya contribuer na ticket na ye pona longa mbujima tiki sasa donc nakokufa kaka te na za nzambe na pantalon na nga na valise peut-être ya na pantalon mo te journaliste apesanga soko ke peut-être pas maman kisi babwa ke la ngamba en tout cas libungu tulu parce que mutu na mutu za manaka na ye ah bino bozo tshela baninga kisi ye ba peke ba obete ope kisi parce que omoni mususu tozo sepela na liwa ya batu ça que toyeba mususu moninga kufi na liwa peut-être azobela mais yo okufa pe na liwa moko babenga kango liwa mbalakata ozoleka pena boyo kendo so mandembi pena boyko mutu ka pena nyati yo mutu ke nyati yo pena ko corbière pena nyati yo ezala mutu me nyati yo lisusu liwa mbalakata donc to sepela na malera baninga te ba journaliste photo milinga ngai kutu nazolo bango ngana uti kuna na conférence de presse c'est bon wana mopanzi stango mbote ndeko Newman. Merci beaucoup na ndengo accordé biso interview ozali na matanga bouti ko kufela moko oyo azalaki na accord ya presse liloba d'abord na famille na. Oui, merci beaucoup pour la question. Ya so penze za pasi toto bungisa ndeko na biso grande sœur na biso nga pe na yebi azaki ene na biso na ifasik Evelyne Kamo Lopez malgré tout ça là un peu politique yazaki bongo na chronique musicale chroniqueuse donc ça passe penza ko mona moto ndeko mwasi a frère d'âge boya kufa kaka boy donc eza passe surtout mona baliwa boy élection penza to banga nzambe donc na présenter ma condoléance na la famille na Mobimba la famille presse Mobimba et là on a le bakara ko pesa moi conseil na ndeko na ba journaliste
tozalaka ekenge oyebi te nani ozolia nde nani ozomela na ye poso tobi tobeta un peu liwa ya ndeko Kamo Lopez Evelyne akufi babokeyaki ye mbasu donc mpo motu babokeye mbasu ezaka na mosusu mwa rando moko boye motu mosusu mpa koboma osala eloko te bofingana te eloko te ka pamba boye donc apema na kimia que la terre de nos ancêtres lui soit douce et légère. Bato lisolo ya mbasu wana ezali kokende balobi bino bato ya presse lelo bozoyoka na susu mawate bolingo eza lisusu te bokomi kobomana famille na ye ezolelaka na kombo ya baningani ya mosala yo koloba nini siri yango? Oyo lobi ki famille baolela na kombo ya presse donc ezaka oyo na koloba ezaka pasi omoni na vie lelo nde tokotambola boye mutu na mutu azwaka na ndenge na ye okomona lo muninga asombi mwa mutuka asombi lopango asombi alati mwa malamu misupe okosepela na bozwa muninga me bamusupe basepela na bozwa baninga te yango esala omwa mutu asali yo mabe te me loko monyeka tambo mutuka arule carrosse asombi lopango sala nini oluko bomisa ye le musupe mwa entourage na ye yango na ebomisi ye donc courage kaka na famille ya mobimba. Et mon abattu sur ce talon à Congo Moki. Oui, merci président Baboni sur Congo Mokili, au Balanda qui sont partout dans le monde entier. Tozo la rande qu'on a biso Evelyne Kamo Lopez, à Koufaki Moura Lobby, corneza na clinique universitaire na campus. Donc dernièrement que tout on a moi pas si dernièrement tout on fait la paix de qu'on a sopé Jani caméraman monteur. Donc pas si tout dès que samedi passé pas si on a pédé dans la nécessité il y a Kamo Lopez ko baksama. Il y a ba comédien comité côté sous na presse. Dans les livres nanga dadi qui tambala monsieur bioto lele nanu ale ndeko na biso pe Kamo Lopez akufi donc eza passé ba comédien boza la fort ba journaliste pe boza la fort. Merci beaucoup. Merci. Mwana mboka mbote ndeko bozali na matanga bouti ko peut-être moko ya presse d'abord ozwa ki nouvelle wana ndenge ouais nga lobi na uteba nanga bato bayebi na sa troisième site na uteku tana ozonga na komi na coin ya Gambela et fagina Samuel omona bapandisa musuto yaki wana notamment ba Thierry Mombaya yote appelle côté li Thierry ke Kamo akufi Thierry benyi bamona numéro Kamo et lekina yambi alela Thierry singa Steve mutu no akufi na mekimba mo pe ko benga e soni sko ba yamba te to moni ke oui et sérieux to meki sko benga to mona make e simba lisute te et ça biso non moi vertige je vais bien des arato là moi 4 5 journalistes donc mais que nos contenir honte mais après on a dit bon ça va dans une risque na télécharger photo na publier info na ta la réaction na tiens en conditionnel na bien Evelyne Kamo serait décédé tout ça n'expliquer mais tant on to longo est-ce que to zui baka poto koma kuna to komi babandi na ko compliquer biso na famille ke akufite blo mo bongo Frank c'était moi écoute okuta nene de albo service biso bazo boya mais to komi nan quand on commence à compliquer ti après et bien la nouvelle il y a matanga beaucoup bomba ngote bato ba utagi na e baye bandole là c'est comme ça ndete yamba une nouvelle mais moi nous ezali ke ndeko akufi na mbasu oyo bino bato ya presse bandeko ne ya presse bo bwakela ke yo en tant que membre pe ya presse de lobano ezali ben mbasu toyoka ki yango toyoka ke Evelyne azaki na mbasu et même mbasu yango toyebite ko définir nani abwakaki omoni na mibeko et bongaka te ko impiter mutu eloko oyo yoza na preuve te mbasu eza eloko mo dans le domaine spirituel alors que les droits écrits les droits congolais ba jijara ba fait palpable ce qu'on est mbasu il faut dans la preuve que mutu tel mutabwaki la tant famille zo déclarer izolela na kombo ya bande konya musala omonte ke bazo ko accuser bino directement mais oui hein, la société déjà elle est pourrie batu biso na Congo biso na mokili na mikolo nde to koma ko vivre na 21e siècle ma baisser côté belé ba guerre ezala na même biso to sala chronique politique to appena ba guerre et à plus forte raison la chronique culturelle mon chronique culturelle ezaka problème ya visibilité problème ya ngana leki problème ngai fona za la boy fona za boy soki o akomi na vitesse koleka o ceux qui guerre ekoti makasi mais o ngala zo déplorer
ngai na yo tokoki koyokana te ngai na ado yure tokoki kozala na mama na problème abike Steve Kambanga wana na nzela na ngai oleka te mais tolinga te tokufa na olinga te nayokaka ye akufi to ye ayoka te ke ngai nakufi toza mpe na bato misu yokasi ngai na mosantu eza na bato misu mpe lelo kande tozalaka boye na media tosololaka na biso te tosololaka te ntango mosu mpo alinga abetanga libaku moko boye toboya mais tokóma te na niveau ya oke koboma motu ndeko oyo ayebi kabomi ndeko na biso Eveline azala toliaka naye azala nini aluka ntango yango asala repentance aluka vraiment devant bato nyonso a présenté des excuses na ye publiquement pour vie na ye ezala sauve parce que mwana ya mokie oyo aza na moins de 40 ans oyo akei boye bozoyeba ke avenir na ye koke kozala nini parce que lelo yo po musique etambola il faut qu'il y ait des chroniqueurs bango nde basalaka promotion wana po pe politique etambola biso tosalaka papier tosala rédaction to divulguer information tosala pe chronique politique to bimisa information parce que soki lelo yo bandeko baza ba partenaire ya musala po mboko ekende po sangwe bima lelo yo fallait okebeta Bercy soki yaza kita muso émission ya dimanche alingaka lobela yango moi 2-3 fans moi pe afali ba ngai ba yoka ba ngai ba landa monte ke ezali ba cotes oyo ezako kita motema mabe oyo ekoki kokoma tina niveau ote soki motema mabe ekoti bosuka nango ata na kobeta na kara me bokoma te na niveau ya kobwakela na bambasu tina niveau ke muto akufa po lelo kamo akufi yo muto bomiye ndenge to oyoka ozwini me ngana zana na maîtrise na koloba teke ba bomiye na mbasu po eza fait moko ya spirituel eza fait moko eza palpable eza physique te moyen to juger yango bongo eza te mais ce qui est vrai to constater que akufi na mbasu mais lobinga azaki wana babi asalaki crise na chambre tant azaki wana nde le temps ba meme na hôpital se sont rendu compte que Eveline akufaki donc kimia molimo na ye ba tela moi témoignage tant azalaki vivante oyo e marka pana to swana na trop ko swana ya beba na te mais ba crochage kaka yo ndo zaka mayele na ifasiki ne na yeba yo okota YouTube bokamusanga yo mozo bomano maele na eba na conférence de presse à Marie Misamu à l'époque tu n'avais pas frère Patrice Nazaka na chaîne mon ando collaborer na wango na France Diva IBTV asinga sala no taba blog biso to yeba ko ezaka ba blog aboye yo ba YouTube te na FCT YouTube ba makam na conférence de presse à Desimwese na Venus tango abimisa le cette vérité to zaki ne un a posé question na ina compte wapi comme a gangi akoma pe na YouTube après conférence de presse to soigni alungba yo za pas ngana c'est yo les ngana c'est mission alungba to soigni donc c'est une amie à chaque fois qu'on s'est trouvé qu'on s'est rencontré to zakika ko tumbolana yo vraiment moi ko sekana c'était déjà une fille gentille sauf que bato nyoso ba yebi to bomba te pour akufi kamo alaki muto show donc soki likambo ko beta bino désert wana aloba ngongo makasi na ye bato nyonso bo yebi ke botanga te boloba mutu mo azaki tiaka ba mal à l'aise mais bien mal à l'aise tout ça mais aza rancunière tari conflictuel te donc aza muto a déranger bato mais tia ngona mutema te ezalaki particularité na ye voilà on a kokanga donc ba témoignage ebele na ifasiki ando ebisanga bino boza bana ifasiki biso toza bana ya tingitingi donc voilà merci beaucoup mbote mauvais mbote ndeko plaisir na ndenge opesi so chance mes condoléances d'abord merci à vous autant bouti ko peut-être moko oyo azalaki na mulongo ya presse d'ailleurs ozwaki message wana ndenge moni sango ya Eveline vraiment ngata on a jongo kaka ba message ndeza ba tindelinga na WhatsApp et ça lenga déjà pas si loka liboso parce aza moto ezate ke na mona ika na TV non aza moto ezake tout solo la bien tout staffa na ye donc to yebani quand même bien ce to mona na nzela olikanga te ngapi donc c'est comme ça to yebani vraiment bien na bilongi pe to yebani tout solo la bien Eveline Kamon en tout cas ça nga passe ça dit passe makasi pour hasard parmi ba fio ezaki tanga bandi TV naza parmi ba fan na ina ba se pelane bandakala tanga bandi TV malgré tout naza liboso na ye na mama TV mais tango ya bandi aza muto na sepela ni makasi na koza ata musu bato ya liboso na bengaka ye pour na ko apprécier pe ko encourager na musala osala wana ezaka beaucoup plus na antenne na RTG des places na mona ba émission na ye tanga osa stage kuna banene
et là quand on bah que à qui est très tôt donc pas si vraiment courage parce que na zomo na déjà aux autres qui mais ceux qui mais famille naie ezolela na kombo ya baningani ya musala oyo ezali bino ya presse bato babwakelaki maladi ya mbasu yo ezali presse na mboka na musala na bino mutema mabe yeli lisusu makasi bon na asi musala nyonso ezala nango bongo ezaka likambo ya koloba te keke eza mpona musala na biso to nini mais eza ke musala oyo omoni partout même si aucune entreprise publique aucune ba mais la politique qui s'ezali donc makambo belé jalousie ezalaka donc partout c'est-à-dire que na musala oyo jalousie kozala zo dépend na ndenge mutu na mutu na étoile na Claude Mavinga koza na étoile ne ya danger ngai BG Manda na moni que oui Claude jamais ngai fona lekai to mutu wana za ko étouffer ngai na bete bord pour paiement nga pena na réuni eza biloko to vivant même ezaba biso to vivant yango eza nango mais lo to lobaka ke nzambe ne mutabatela motema abatela vie ya mutu eza o nzamba lingeki ti eza ke akufa poster no ba témoignage o to yoki ke alobi ka komaki bien malgré tout aboa keleke mbaso na makomaki bien mais ba yo comprendre te ba ke no lukele kisi ba yo écouter c'est-à-dire que liwa nyonso nzambe ne muta permettre ngo quel que soit moyen o yeli ke babwa kele mbaso mais so nzamba lingai kazala na bomoi ata basala ningo na ngaza na bomoi donc toujours sika matondo pa nzambe parce que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. C'est bon. Merci. Changer va donner à mon moto, où ça la crise